Papa André, merci mingi na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso na bipai bosili kozwama nzamba pambola bino nzamba pambola moko na moko na ndenge ya opportunité oyo nzamba sasili kopesa biso au travers radio Planète Béré oyo tozali kokabola loba na nzambe po ete eyeba kosungana ndenge tolobaka mbala mingi mingi tango tozali koyoka po bible elobi na biso ke mokili esama na liloba au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Donc, en toutes choses, nous devons rendre gloire à Dieu parce qu'il nous a donné cette opportunité. Voilà. Yango wana na pesi merci mingi na ndeko nyonso oyo basili koyoka biso nzamba kumisama pe ayeba ko pambola biso lisusu na lolenge tosangani boye na kombo na Yesu Masia. Alors, je voudrais d'abord prier pour remercier le Seigneur pour na oyo nyonso sasili ko sala. Totiki na maboko na yo nzambe na bikamwa tala ngonga oyo tikaite otambisa biso na lolenge elingi yo molimo na yo ozwa contrôle na nyonso oyo nyonso ezali kokeseni ezali kotambola au travers ya baonde tozali kobebisa yango mpe kodétruire yango kodéclarer yango nul et sans effet ataki nyonso to ya moyini nzambe au travers des ondes nous le déclarons nul et sans effet na kombo na Yesu Masia totatoli ke yo ozali nzambe likolo na nyonso au nom de Jésus. Amen. Bandeko ba bolingo mbote mingi lisusu bandeko nyonso mbote na ba oyo bazali kokolanda biso. Aujourd'hui encore une fois, c'est un grand plaisir, c'est vraiment un grand plaisir pour nous de nous retrouver et surtout de parler de la part de Dieu, de cette parole justement que Dieu nous a mis à cœur et particulièrement toujours sur la Makambo Italie, le caractère du chrétien. Sujet très vaste, mais nous sommes en train de parler petit à petit aux point et belé. La séance à Liboso, tout ça qui n'a pasteur José Titoko, Oyo, Aslaki Kokene biso trou, point moko où ils important, par exemple, le courage, tout mon qui n'est à son peu au Italie, l'honnêteté, tout chaque mouké sincérité, mais tout voyez, ozongele yango lisusu, nangonga Oyo, pasteur Azali na moi occupation, mais n'attendons qu'on la libérer, tout voyez, kozala na lisusu, qu'on soit na au Italie, toujours. Makambu ya caractère du chrétien. Alors, nandenge to slaki ko sende yango na soki bandeko balanda kibiso tango mosusu bandeko mosusu basaki mo attention te mais soko landi malamu ko moya to sendaki yango en deux groupes, en deux parties. Groupe aliboso oyo toza koloba caractère o ezali intérieur to ko benga onde mwana ba caractère moko intérieur entre parenthèses évidemment. Là, caractère moko intérieur, to bengi neti to lobaki courage par exemple, des choses qui sont intérieures qu'il faut ébima, to lobaki honnêteté par exemple, la sincérité, comment ça doit se passer. En fait, tout ce que nous parlons de ce qui est des caractères, ils sont beaucoup plus intérieurs, mais pour des raisons, il y a compréhension. Il a plu que nous puissions scinder cela en deux pour dire qu'il y a des caractères que nous pouvons dire intérieurs. Otobengi, exemple, par exemple, le courage, l'honnêteté, la sincérité, vertu, mais il y a aussi des caractères qui sont des valeurs oyo, ils représenter, ils allaient bilembo, ils allaient kulakisa, mwana nanzambe, ils allaient bimisa bilembo moko boya mwana nzambe oyo wana pe liboso e bimisa rappel la kisaka mais mokili mobimba pe bazana yango mais zape na bato musuku bazana yango te mais oyo ya mibale catégorie wana groupe wana ya mibale ezali beaucoup plus ko bimisa toloba les caractéristiques il y a un chrétien mwana nzambe pamba te babengi biso chrétien elingi koloba comme Christ, lokola Christo, yemoko, ba caractère ou yazalaki na ngweza ba caractère et sengeli pe biso pe ba kozwa. Et to expliquer que les soso que ba caractère ou peut être ba ko fanda ya solo peut être moto aye ba kozwa pe ko comprendre yango et sengela kende na sena makomi et sengela za na sena makomi et sengela tanga makomi tango nyoso tout et puis ko be la molimo na nzambe po eya ko lakisa kolimbula libana nzambe malamu na kati na bomo ya moto po ete moto oyo ayeba ko implémenter yango to ko salela yango na kati na bomo na ye ezali loko moko très important car seul l'esprit de Dieu qui peut nous convaincre justement pe ko bimisa o
ya mabe et puis misi yango elakisi yo po ete ochange yango au travers liloba na Nzambe to comme ya malamu et encourager yo continuer dans même chemin. Donc nous parlons du caractère d'un chrétien to baki moto azali na caractère différent. Toujours qui exemple il y a Josué et longo na Caleb. Pambate na mokanda na Nzambe précisément je pense na mokanda na Nzambe na mokanda ya nombre oyo yes Nzambe azali kotalisa biso alobi mais ezali lolenge moko te lokola ezali lolenge moko te lokola mwana na toloba mwana na ngai to moto na ngai to ndeko to ba mosali na ngai Caleb wana ezali na mokanda ya nombre 14. Na nombre 14 na verset 24 tomoni différence nini oyo Nzambe asali elongo donc différence ni asali par rapport ya groupe oyo ya mibale pamba ba espion bazaki 12 mais 10 baye na rapport moko ya ndenge mosusu ya kobangisa peuple bandi kobanga mais Nzambe asili ko appuyer pe kondima rapport ya Caleb alisi Caleb pe alobi na verset 24 na nombre 14 verset 24 alobi et parce que mon serviteur Caleb a été animé d'un autre esprit et qu'il a pleinement suivi ma voie, je le ferai entrer dans le pays où il est allé et ses descendants le posséderont. Tout le monde a dit tout ce qu'il faut comprendre que Nzambe a agréé le rapport que Caleb a apporté. Pambate soko tangi na ba verset à likolo okomona bazali kolekisa biso ba verset à likolo na chapitre 14 ya nombre na chapitre 13 okomona ke bato bakomaki kobanga bato bakomi kobanga et esika mosusu kutu ekomi ke bato bazwa mabanga po ba lapider Moïse. Oh, ce que otali malamu o analyser passage oyo o analyser ba chapitre oyo okomona ete Moïse azaki na likambo te. Qui n'a problème de mon côté. Mais pourquoi le peuple s'est levé jusqu'à prendre des pierres pour lapider Moïse? C'est parce que justement, ils ont eu un mauvais rapport. Mauvais rapport au travers, il y a les 10 autres Oyobayaki. Donc, il y a côté de que na Ngonga Oyo, et que ici, Caleb Azaki na Modi Monanzambe, Pambate Nzambe a confirmé en Okoloba. Eza ndenge moko te na mona mosali na nga Caleb ye azali na molimo mosusu ye atamboli na ngai pleinement atamboli na ngai na mobimba lolenge esengeli fidèlement pona tina na yango nakoyeba eloko na kosala ezali nini nakokotisa ye na mboka wana oyo epai yake neti kotala konyata makolo ko espionner na mboka oyo akotaki na kokotisa ye yango na kokotisa ye kuna et puis ba descendant na ye bakitani na ye bana na ye to ba oyo ya ye nyonso bakokota pe na mboka bakoposséder yango omoni ndeko molinga miso ki otali malamu kaka na verset oyo ekopesa biso ba explication ebele ya liboso soki totali attitude ya bato oyo les 10 autres espions oyo Moïse atindaki bango wana baye babangisi peuple na maloba na bango oyo Bible elobi na biso kutu que la foi vient de ce qu'on entend et ce qui wana te mais ali première partie ya verset wana elobi la foi vient de ce qu'on entend et continue à sima koloba ke ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Donc ici bango bayoka ki ndeloko mosusu rapport moko ya crainte ya kobangisa ebangisi bango ke ba géant bazali kuna tokolonga te tokokoka te ezali mboka malamu kasi ezali mboka malamu mais et ben mais wana esali ke va peuple comme kobanga ils ont même cherché à la vie Moïse mais Caleb aye ko tombola bango et longo na Josué bango balobi non mboka kitoko mboka malamu Nzamba pesi biso yango tozala na Nzambe tosa lokola bato mosuté ndenge bango bazali koloba toyoka bango te tolandaka makambo Nzamba lobi yango ndezali eloko ya motuya abandi ko expliquer ti na ndenge oyo eyaki kokoma ke ndeko molingami bayeba kozwa baya Nzambe ayeba ko loba lisusu au travers moyoli monaye aloba na Caleb ayebisa bato ke Caleb azali ya solo moto azali animé na esprit ndenge mosusu en d'autres termes kolobeki azali na molimo na Nzambe. Voilà eloko moko ya motuya
Et c'est pour cette raison-là que nous avons pris ce verset pour limbola exactement ce que nous sommes aujourd'hui en tant que chrétiens. Pour Balobi Nabiso, que lui, Caleb avait un autre esprit. Ce qui signifie en d'autres termes qu'il avait l'esprit de Dieu. Il avait l'esprit de Dieu. Et l'esprit qui était en lui, c'est cet esprit que Dieu a agréé. Alors que l'esprit, oh, il y a 12 mususu wana, Nzambe a sepelaki ndenge na bango agir te. Mais ndeko molingami, soki Nzambe apesi biso tango lisusu ya koyeba kozonga lisusu na kati na ba onde, lisusu na ngonga ya oyo ya Maranatha time, toyeba kozongela lisusu mwa point oyo. Parce que ezana eloko moko ya motuya nazolinga eke toyeba kotala na kati esika oyo. Pour que les autres lignes sont dans votre caractère. Mais le comme sous ya motuya ezali wana pour pas mbattre ko bossa naté les 10 oyo bazaki 12 bakenda ko espionner bazongi 10 ba pesi rapport mususu deux autres ba pesi rapport mususu mais les 10 wana bazalaki ba chef ya ba tribu bazaki ba konzi bazaki ba kambi bazaki bato oyo tokoki koloba bazaki toloba na sphère ya pouvoir. Ils avaient une certaine autorité, ils étaient des exemples. Il y a qui bato libanda bato bazaki kotali la bango, le peuple leur regardait. Et quelque part, je parie que ces gens-là, ces 12-là, ou encore étaient aussi parmi les 70, je prendrai mon esprit qui est en toi et je le répandrai sur les 70. Donc, mais quelque chose s'est passé, quelque chose s'est passé, nous allons revenir sur cela. Mais, tant que nous avons établi l'esprit, Abi, il avait un autre esprit. Il avait un caractère différent. Un caractère différent. Donc, expliquer qui a moto, expliquer qui que moto a un caractère différent. Le coup Caleb, na Josué, on Nzambe yemoka sepe lui, on na molimo mususu par rapport ya bato mususu oyo les 10 autres wana. To baki frère bosso to bi moto oyo azali moto na vision. Le premier caractère est caractère visionnaire. C'est quelqu'un qui est un moto na vision. Azali ko mona et loko nini oyo d'abord pour te oza na vision, pour te oza moto na vision et sengeli o comprendre appel na yo. Na tango yo o comprendre appel na yo, ozala à mesure ya ko clarifier, ya ko bongisa, ya ko comprendre avec clarté, avec ya ko comprendre malamu. Et loko oyo to bengi vision. Et loko nini vision zamba pesio. Parce que appel na yo et kolanda et kozala par rapport à la vision zamba pesio. Dieu ne peut pas te donner une vision mususu et qui appelle na yo loko mususu. C'est très difficile. C'est très difficile de comprendre yango. Mais c'est quelque chose que Dieu peut faire. Dieu donne par rapport à appel na yo des visions na yo et kozala. Et là c'est quelque chose d'assez important. C'est que biso bato bana nzambe mingi ba yeba ko comprendre pe likambo oyo. Donc moto na vision. Le caractère a dit bosali moto azali moto na vision. Et tolobaki ke moto oyo azali moto na vision. Il faut que na vie oza moto na vision pour mona lobby pe makambo nzamba tie na kati na yo oyo bandenga ko kokisa yango tango ozali na vision tango comprendre vision na yo oza na plan. Na plan moko ya kitoko, na plan moko malamu, okoyeba kobongisa lolenge esengeli penza makambo yo zana ngo po okokisa okoma na isika oyo esengeli na yo kokoma. Moto na vision eloko ya liboso, caractère ya liboso na moto azali na esprit moko différent lokola Caleb. Deuxièmement, ezali moto na foi. Le deuxième caractère c'est non seulement c'est un homme de vision, mais c'est aussi un homme de foi. La foi vient de ce qu'on entend. Non seulement cela, moto ayoki maloba na Nzambe, ayoki promesse na Nzambe, ayoki le lengeli Nzambe a lobi, à comprendre vision na ye, à comprendre message na Nzambe, a telemi na loba na Nzambe, pe ye wana bandi ko move, bandi ko tambula, kaka na foi na ye na Nzambe, pa yebi que oyo Nzambe alobi yango nde bosolo. Oyo Nzambe alobi yango nde bosolo. Sans yango eloko mosusu ekoki kosala te. Ezali moto na foi. Natali nombre 13.
Nombre 13, verset 20, Caleb a l'obiboye. Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse. Il dit, montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. Asa moto na foi. Alors, bino bozo bangisa peuple planini. Ya solo Goliath baza kuna. Goliath na terme que bazali bato ba géant, bato makasi, baza kuna ya solo. Baza bato kunu neni kutu, baza kutu biso kutu toza kutu tamso makasi te. Mais eloko moko nazali ko bana bino nazali que to tambola, to matakaka, to kende kaka, to kota na mboka na, to kolonga. Pona nini patie elikia na ye, patie fuwa na ye epai na Nzambe. Ayeba ke eloko nini o Nzambe azali ko sala. Na nombre 14, verset 9, alors dit seulement ne soyez pas rebelles contre l'Éternel et ne craignez point les gens des pays car ils nous serviront de pâture et ils n'ont plus d'ombrage pour les couvrir. L'Éternel est avec nous, ne les craignez point. Voilà mon foi. Motona foi azali koluba ayebi que po ete Nzambe azali lokola Nzambe azali lokola Nzambe azali na bomoi lokola Nzambe nde azali ko diriger nyonso lokola Nzambe nde apesi ye mission oyo soki Nzambe abandi likambo na ye Nzambe akomaka tina suka Nzambe asilisaka Nzambe akokisaka jamais likambo ebanda na Nzambe esuka na nzela jamais likambo ebanda na Nzambe ekoma te jamais likambo ebanda na Nzambe ekomi kobwa te non jamais likambo ebandi na Nzambe pe moto atikali kaka na Nzambe tina suka akomaka tina suka po Nzambe ntango abandaka akendaka tina suka liloba na ye moko ekokisamaka alobi Bible elobi na biso il dit un mot et la chose s'accomplit donc aza na ntango te banda ko tergiverser non oyo ya lobi yango nde ekokisamaka donc moto na foi akokangama na maloba na Nzambe et ndenge moko Caleb na Josué bakangamaki na Nzambe. Troisième point. Premier point, c'est un homme de vision. Deuxième point, c'est un homme de foi. Et troisième point, c'est un homme de persévérance. C'est un homme de persévérance. Pourquoi? Parce que Moto est persévérant. À côté de ma relobake, jamais. Moi, je vais foncer. Parce que la foi marche avec la persévérance. Motaza moto la foi a cause persévérant pas yebi que quelles que soient les circonstances, na foi nanga ba obstacle kozala. Na yebi que ba problème kozala. Diboso nanga ba problème kozala. Ba difficulté kozala. Moi ni pas l'alité, moi na kote mapé. Akosa nanga ba coque en jambe, akosa nanga ba piège ndenge na ndenge. Mais lokola nazana buyambi, pe na liloba na Nzambe, pe na yebi Nzambe oyo. Lokola zana ngai abandaka na ngai, atambulaka na ngai, azako ke na ngai, soki ezali ndengwana na persévérer pour tenir que sa vision n'angaï. Le lingue Paul a j'ai combattu le bon combat. Il a combattu le bon combat. Il a persévéré. Il a combattu le bon combat pour alobi en mingi mbala mingi pour la ko alobi a dit dans les difficultés, dans les problèmes, j'ai persévéré. A persévérer kaka alingeka kufa nakati dans le péril le poteau zali koloba nakati na maya ngeka kufa mbonge ya ndenge na ndenge epai nyoka aswa epai likambo mosusu ebima epai bakanga na prison epai babeta bafimbo epai basala makambo ndenge na ndenge mais à persévérer pour prêcher le Balanzambé, à persévérer Tinasuka. Voilà un homme de Dieu, voilà un enfant de Dieu, voilà un chrétien. C'est celui qui persévère malgré les difficultés. Et là, je dis quelque chose d'assez important. J'apprécie ce que Paul dit. Paul dit, et ça, nous que tant que un peu différent, mais Zoé en un sens, c'est que ils ont persévérance. Même dans les bons, dans les mauvais, dans des bonnes conditions, dans des mauvaises conditions, prêche la parole. Qu'il vente, qu'il pleuve, qu'il neige, prêche la parole. Quelles que soient les circonstances, prêche la parole. Que tu sois sad, triste, comme on dirait, triste, prêche la parole. Parce que ce n'est pas ta parole. C'est quelqu'un qui t'a appelé, il a mis son esprit en toi, et l'esprit wa l'écouter ma paix koloba. Yo fongola kaka monoko, yo tia lokolo. Ndenge moko ba na Nzambe, tango ba tia lokolo na mai fumi. La persévérance c'est quelque chose d'assez important. Ezali kola kisabiso le nini mwana na Nzambe azali pe akoki ko recevoir liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe karate mais lipamboli na Nzambe. Parce que dans les difficultés, c'est là où on sait voir de quoi on est fait. Même dans la vie, on le dit. Dans la vie, souvent,
bato na lopoto balobi na kati na ba problème na kati na ba mikakatano na kati na ba pasi nde epai bayebaka moto oyo asalama lolenge nini caractère nini aza na yango eloko makasi nini aza na yango nde epai bayebaka moto aza ndenge nini parce que na kati na ba problème na ba difficulté nde epai caractère abosoli ebimaka. Oui, c'est là où ebimaka. Pour la question que moto azali boy moto azali boy. Donc la persévérance c'est quelque chose d'assez extraordinaire. Et dans la persévérance, et pas moto azali komona azomona kufa mais azomona bomoi. Azomona bomoi. Et pas moto azali komona limitation mais azomona toujours au-delà de cela possibilité. Et pas moto azali komona obstacle, azali komona toujours possibilité, azali komona avantage, azali komona yo moni opportunité et pas yo moto comme na na okokate yo lobi biso to okoka ndenge wana eza ndenge moto atambola et lelo na mokili oyo ndeko molinga mi bato mingi basili ko bosa na likambo oyo na kati na mokili ba oyo balongaka to ba oyo balonga ezali ba oyo bazaka persévérant dans la vie ba oyo bazaka persévérant dans la vie persévérance et ni ko loba teke tango mosusu okozana ba échec te non. Et même à ta échec salami, je sais que n'a pas bandela et arriver quelque part. Même à ta échec salami, n'a pas bandela. On a commencé comme moko. N'a pas ça mingi exemple il y a moto babengi Edison. Edison oyo azaki moko ya bateau banda basala ampoule. Tant azali komeka ko sala yango ndoko molinga mi aishwe mbalebele. Et c'est comme ça lobi babi plus d'une centaine de fois. Mais c'est quoi le journaliste moi tenir le bi mais c'est quoi au long temps au juste au monique au Likambo au non ça au sali mais en tout cas au jouer peut me débélé hein ça le bi abi non j'ai pas échoué abi non je n'avais pas échoué je n'avais pas raté mais j'ai découvert combien de fois donc autant de fois que Nanzela a évoqué comme marché. Donc, pour n'ailler à considérer échec, n'ailler le coup échec, mais à considérer le coup une découverte que Nanzela wana écouté comme Simbate. Voilà mind ya moto oyo azali persévérant. Mind ya moto oyo azana boyambi na foi. Mind ya moto azali moto na vision. Très important de Komolingami. Quatrième point, azali moto oyo azali moto na encouragement. Na lingaki na zonge na vendre la point oyo mais na koyeba ko zonge la point oyo mbala ya sima na lingina na ke na point mosusu zali ya motuya awa na kosimba wa moke moto encouragement pourquoi parce que zali moto oyo zali ko encourager bato le lenge Caleb na Josué bien que moto mosusu ayi ko pesa ba rapport mosusu pour na ko décourager bango mais Caleb et Josué se sont levés. Ils ont encouragé le peuple. Ils ont encouragé les autres pour dire non, nous sommes avec Dieu. Dieu est avec nous. Non, mes amis, ne faites pas ça. Allons, parce que Dieu est avec nous. Allons, marchons, parce que Dieu est avec nous. Allons, marchons, la parole de Dieu est là. Nous avons vu des miracles que Dieu a fait. Il nous a fait traverser la mer Rouge, à Fongola Maï. Il nous a fait manger, il nous a fait boire dans le désert pendant 40 ans. Tomoni Yango, l'eau est sortie dans les rochers. Alors, nous avons vu cela. Nous avons vu que même à ta devant, peuple mosusu, tant autour de traverser des airs, babungisi biso ndenge nyoso tu, mais longa bango. Pe bato mokili mobimbe comme kobanga biso. Bango le londe oyo to lobake, esika nzambe yemo ka pesi biso to kokate, te to telema, to kende. Fala moto na oyo zaka moto, oyo na caractère ya bonzambe. Moto akoki ko encourager bato pembeni na yo. Moto oyo akoki ko encourager bato. Moto oyo tango ni surtout encourageaka. Oyo ko isa moninga tango ni surtout. Oyo bana ninga ote tika na yo ete moto ngesa bo ete yo kanisi yondo kokoka. Yo kanisi yonde malamu. Non, encourager le peuple, encourager quelqu'un. Et loko oyo emona ndaka mingi na kati na communauté na biso. Tolimbisa bandeko bolimbisa mingi meto so la liboso na kati na communauté na biso. Likambo oyo ezali mingi na kati na biso. Moto soka sali loko ya malamu, encourager ye. Encourager ye. Soki isa joza na sima na ye, osimba, otia loboko, poussa moninga. Biso ba Congolais mingi to lingaka ya mote.
tolingaka biso moko toza liboso me moninga te soki moninga komi likolo okomi eza nango malamu me kasi bongo yo oyebi te balobaki non mpona nini tolingi kaka kozongisa moto na nsima elobi nango ndeko moko alobi molimo na crabe ekota biso ya kosakana te tolingi kaka komata likolo ya moninga ozongisa nsima olingi omata likolo ya moninga ozongisa nsima non soki moninga asali eloko ya malamu kumisa ye kumisa nzambe au travers ye oui pambola nzambe loba oui en tout cas ndeko osali eloko ya malonga continue ndenge wana ndeko tozali kosimba yo tozali kosoutenir yo mpona nini bandeko mosusu na bakommunauté mosusu tozali komona yango bandeko bazali kose soutenir bandeko bazali kosimbana mpenza kopushe baninga bongo biso tokoka kosala yango te ezali likambo monene ezali na kati na biso ezali eloko monene oyo esalaka ke communauté moyen ekende liboso ezali te communauté na biso moyen ekende liboso ezali te mpona nini po mbala mingi tokokaka kosoutenir moninga te ya solo tokomaka na bisika mosusu oyo omonaka jalousie ekoti na kati jalousie ekoti na kati moto akolinga te kosoutenir yo tolobaka mingi mbala mingi tala lelo oyo nzambe apesi biso opportunité ya malamu lokola radio bere radio planète bere ezali esika oyo moto akoki kopanza sango koloba na ezali plateforme monene oyo moto soki azali ata na mboka nini atongoli kaka internet na ye planète radio planète bere ayoki abandi koyoka etango mosusu nzambe akoki mpe kosala otravers moto moko mpo abénir apambola aguérir adélivrer apromouvoir moto ezali malamu ke ntango mosusu moto mpe ovandi boye why not ata na baetonga na biso bandi non bolanda radio planète bere bolanda eloko boye bolanda mpe boye eza mpe malamu mpona kopushe mpona kosalisa mpona kotindika baninga kolobake te bandeko tosalisa tosunga mpe ndeko tosunga mpe plateforme mpe ekende liboso eliyokana mpe yebana lokola bato nyonso tu yokanisi lelo oyo baplateforme oyo mosusu eyebana na kotanga kombo te mpona sala publicité te baloba oyo te asali publicité na osala publicité te me toza kosungana bana nzambe kosungana eza eloko ya malamu ntango moninga asali eloko ya malamu sunga ye kumisa nzambe pambola nzambe encourager ye na kati na communauté ezalaka mpasi mingi okomona ndeko mosusu abandi mwa toloba ata nayebi te ata business moko boye ntango abandi business ndeko mosusu akoyokaki oyo ndeko wana abandi business atika na ye boni babanda yango kutu bakoma te boni kutu babanda yango kutu bazwa te basa ye ndako kokango ye kutu kutu akende anglais kutu ayebi te ndeko molingami boni tomonaka awa na kati ya mboka ba India oyo mingi bayebi mpe anglais te kaka yona nga ndenge tolobaka ba anglais this one yango wana mpe bango balobaka mais okomona bango bazali kopusa baninga bazali kosala makasi po ete bakoka kokende epai moko songolo pourquoi parce que bazali kosimba bandeko na bango kopushe bandeko na bango ezali eloko ya malamu. Donc molimo na crabe wana ya kobendaka baninga kokwesaka bato na se eza mabe to encourageaka baninga ata pembeni na yo mwasi asali eloko moko likambo malamu encourager ye en tout cas chéri nango osali eloko ya malamu nzambe apambola yo mpenza continue na yango eza kitoko soko osali kutu boye ta kutu na peso so makanisi mosusu omoni soko bakisi boye okomona ke osala boye ya solo ya yo pasali mobali mpe soki asali eloko ya malonga mpe mama yo na ndako encourage mobali tia ye mpe akende ata vision encourage loba papa vision oyo eza malamu tokende nango ntango mosusu mpe eza nzela nzambe alingi nini mpona biso soki nzambe atia na motema na yo eza malamu papa ngai na koencourage yo tomonaka ntango mosusu ngai aza pasteur nakutanaka mingi na masolo ebele na oyo etali na communauté okutana na esika mosusu moto mobali abandi likambo songolo mwasi azaka kutu kuna te mwasi kutu eza ya nga te eza ya ye ndenge namonaki quelque part mosali na nzambe aza kostruggle aza kolute kosala makambo na nzambe ntango nyonso tu me mwasi aza koloba bi nga babenga nga ye nde babenga nde ye nde asala mosala na eza nga te omoni mais oyebi te soki ntango mosusu au travers ye nzambe akobikisa yo au travers ye nzambe akopambola bino nyonso tu mibale to akopambola libota na yo tala ntina esengeli na biso koencourage baninga
moninga zo banda classe à côté classe encourager ye maman kende classe oyo kende yango kota training oyo soit diplôme na yo mama soit pour lobi to yebite pesa moninga encouragement wana zala positif toujours kozala moto oyo ete ntango mosusu moto asali eloko ya malamu yo bandi kokitisa ye oyo te oyo yebi na yo te ndenge namonaka bandeko mosusu oyo ndeko moko ayebisenga azokende training moko mama moko azoyebisa ya bien yo okoka mpenza yango ndeko mpona nini okotuta moninga boye yo okoka mpenza yango po anglais wana balobaka kuna eza anglais ya classe ya mais bongo ata eza anglais ya classe nani nango alobi ke akoki koyoyoka te mingi mpe baya na mboka oyo kobanda kuna na mboka na afrique mingi mpe bayebaka anglais te mais lelo bakomi koyoka lelo bakomi koloba ata ndambu na moke wana oyo yo ozali koyoka wana ndeko molingami kolinga te moto akitisa yo kolinga te moto mosusu aya kodétruire yo kolinga te moto aya kokabola apesa banégativité autour na yo na moke wana oza na yango kende liboso oyo ndambu nyonso osili kosala kende liboso oh Dieu merci ata na ndeko azali koyoka bino mokola lelo soko oza na likambo so osilaki kobanda ndeko kende liboso continue na yango continue ata badifficulté yango eza ndenge nini nzambe oyo yo ozali kosambela nzambe oyo ozali kosambela nzambe oyo yo ozali kosambela tikala bandela yango lisusu ndeko oyo kanga malamu nzambe oyo yo ozali kosambela nzambe oyo akotika yo te nzambe oyo akotelimisa yo akokende na yo akosimba yo tina suka n'est-ce pas yo moto bieke soki moto eza liboso na yo ato koyi na moto okozikisa yo te ato dimi na mai yango eza lokola océan okodindama te po ye azali wana pembeni na yo enyi kolobaki ndeko moningami soki nzambe aencourageaka biso ntango nyonso tu ntanga nani makomi na nzambe soit mokanda lokola Esaïe 41 je crois na Esaïe 41 je pense 41 42 bible eza kobanda biso ntango nyonso nzambe aza koloba azoloba biso ne crains point ne crains rien ne crains rien ne crains rien aza kozongela yango au moins soki plus de 6 à 7 fois boye aza kozongela ne crains rien je suis avec toi ne crains rien je suis ntango nyonso tu nzambe aza koloba azali koencourage biso bongo mpona nini biso bato tokoka koencourage mpe baninga te to encourage baninga ekozala malamu mingi caractère ya mondimi le vrai chrétien oyo aza na caractère ya mondimi oyo azali na esprit ya mwana nzambe oyo wana azalaka toujours moto azali koencourage pembeni na yo pembeni nyonso te pa ye azali koleka. C'est un homme d'encouragement. Il sait encourager, il sait fortifier. Ayebi ko telimisa baninga, ata ndoko aza na pasi na ngonga moko yeso ka komi na maloba kitoko azali ko pesa ye. Nzamba komisama, nzamba tema, papa telema, mama telema. Ata na tango na mawa, yoko ya liboso na nzamba, liboso bato mimba komi, même ata ndoko aza na pasi, baza kokende koseka na pembeni. Boni tozo kende koseka na pembeni na suka na ba foni balaka pe ekoma ofele, oza koseka moninga. Oh moninga aza na pasi moninga mekelo akoki te yo bali koseka ye ndeko yango wana ezali malamu mingi tozongela lisusu makomi na nzambe moto oyo azali moto na nzambe ana esprit ya nzambe il peut avoir un homme d'encouragement un homme qui sait encourager qui sait avec relever bato kotelemisa bato kotelemisa moto tango surtout ezala esengo mingi n'est-ce pas tango osali eloko ya boye ndeko pa akeyam atelemi abengi yo pa lobi en tout cas papa maman ndeko malobolobi et encourager nga makasi esalinga kitoko mingi esalinga malamu mingi nazala na bandeko ebele bazali na kati na lingomba bato mosusu omona moto alinga asala oko boye tusa oyo nazobanga na bisi na bi mama ndeko kende meka yango oza mwana nzambe kasi soki esimbi te eza problème te mama soki esimbi te eza problème te papa ndeko na nga te esimbi te bandela lisusu tikino nzambe akofungola porte oyo soki esimbi te tobandeli nini stratégie mosusu tala eloko ya motuya yango oyo tozalaka positif na kati na vie toencourageaka baninga totelemisa baninga ntango nyonso tu ezali malamu koloba na ndeko nous pouvons tokoki kosala tokende tokosala tokolonga ndoka bandi business encourager ye mama sala boy pesa ye mayele mosusu pe ya sika oya bien moto ndoka bandi commerce na ye encourager ye ndoka bandi kelasi encourager ye ndoka université encourager ye
ndoka bandi eloko moko songolo encourager ye po ezali eloko ya malamu eloko ya motuya esengeli banda na biso na bana na biso kutu banda ngo na bana na mwana na kati na ndako encourager toujours mwana na kati na ndako po ete mwana telema atambola na esprit oyo ya baguerrier ya mwana nzambe oyo azali kobunda mpe andimaka defete te na makambo pamba tala eloko ya motuya oyo tosengeli kozala biso Bible elobi na biso le royaume des cieux appartient aux violents et seul le violent s'en empare et niko talisa biso que esengeli ozala violent dans la kobetaka bato te violent na kofingaka bato te violent na kotongaka bato te mais violent oyo na kati na bonzambe na kati na bonzambe na kati na persévérance na koluka na ndenge na lingala balobaka na botekiliki na makasi donc otelemi ozali esika wana otamboli kaka na yango okomona eke nzambe akoyeba kotelema mpe kosala lisusu ezali eloko ya motuya donc naloba boye ezali eloko ya motuya moto na nzambe to oyo azali na molimo na nzambe. Le premier caractère c'est d'abord un homme de vision, deuxième caractère c'est un homme de foi, troisième caractère c'est un homme de persévérance et quatrième caractère c'est un homme d'encouragement. Il sait encourager les autres. Nalingi nakende mbala moko na oyo etali cinquième caractère oyo ezali ya motuya. Cinquième caractère ya motuya elingi koloba c'est un homme de loyauté. Et pas oyo nalingaki na vandela penza mingi na tikala esika wana mingi na yebi te soki ntango ekopermettre biso. Mais loyauté ezali eloko ya motuya. Et loyauté ezali parmi ndeko molingami des caractères fondamentaux. Un caractère fondamental, il y a mwana na nzambe. Loyauté. Ezali fidélité moko ya makasi. Ezali eloko ya motuya. Moto oyo azali na caractère oyo. Ndeko teka na yebisa yo. Azali moto oyo akangami na bonzambe parce que loyauté oyo ezali fidélité mais ezali lisusu koleka fidélité oyo. Ezali mosika ezali toloba ngana lobaka mingi ezali na degré moko mwa likolo lisusu ya fidélité. Oh ndeko molingami nzamba songa biso. Alléluia. Bible lobi na biso boye. Bible lobi na biso na Proverbe 17. Proverbe 17 verset 17. Na bandela nanu mwa moke na resume pona yo ndeko zolanda ngai. Bible lobi boye. Na lingina teso liboso avant na tanga passage oyo. Un homme de caractère, un homme chrétien, un homme qui a un esprit de Dieu, qui a l'esprit de Dieu dans Katinae. C'est un homme de vision, comme je l'ai dit tout à l'heure. C'est un homme de foi, c'est un homme de persévérance, c'est un homme d'encouragement. Cinquième caractéristique, c'est un homme de loyauté. C'est un homme loyal. Namokanda ya Proverbe 17, verset 17. L'ami aime en tout temps. Et dans le malheur, il se montre un frère. Oh, alléluia. L'ami aime en tout temps. Moninga, oh, ezali moninga malamu. Ye alingaka na tango nyonso. Pe na tango ya likama, to na tango ya problème ya pasi. Akomaka sikoyo lokola ndeko. Amilakisaka mibimisaka lokola ndeko. Soko tali malamu ndeko molinga mi okomona ete alongwe na ki amitié akoti na kibondeko. Eni koloba ke amati na degré moko mwa likolo lisusu. Eni koloba ke amitié ezali na se mais kokoma lisusu ndeko ezali komata degré mosusu na likolo. Et bien l'ami aime en tout temps et dans le malheur il se montre comme un frère. Et puis c'est biso loyauté oyo. Kolobete tango nyonso tu ndeko mwana na nzambe azali komona na nzambe to camarade na kati na mokili. Camarade azali lokola tango ya likama camarade oyo akomaka ndeko penza. Akomaka ndeko. Oyo Bible lobi na biso boye
nayebi que ezali comparaison n'est pas raison, je fais du coq à l'âne, mais essayer na biso pour comprendre yango malamu nazwa verset mosusu oyo ko permettre biso koyeba ezali oyo epai yesu azali koloba moi je suis le bon berger. Alors dit le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Au moins une loyauté oyo, au moins une fidélité oyo. Azali déjà bon berger, aza fidèle na mosala na ye ya ko batela ba mpate. Mais na tango oyo komaka ke mpate moko azali na pasi, soki il s'agit ye mokengeli mpate, ye mobateli mpate akufa mpo na ntina ke mpate wana ezwa bomoi ye akokufa. Donc amati lisusu na kamoko likolo. Loyauté ezali loko ya motu ya ndeko molingami. Na kati na lopoto to na ba oyo babengi na ba anglophone balobaka pe makambo mosusu baloba na biso balobi ezali eloko ya motu ya penza. Loyauté ezali lokola nini? Tika na tangela yo moke na ndenge tolobi awa loyauté ezali moto ezali na commitment. Aza na commitment moko boye. Commitment is en anglais, mais na lingala toloba moto azali na fidélité moko boye aza dévoué na batonio surtout to moto oyo to organisation oyo to pensée moko boye to moto oyo nzambe to bato nzambe atie na pembeni na yo même na tango ya pasi yi moto azaka dévoué na mosala wana aza dévoué kaka na moto oyo. Parce que loyauté koyi kozala loyauté oyo tokozwa yango na ba sens ebele tokozwa yango na ba domaine ebele na ko meka ko disséquer yango moke na ba domaine ebele yango wana ekozala malamu mingi soki nzambe apesi biso tango tokoyeba kozongela susu loyauté oyo ata mokolo oyo koya lisusu lendi koya soki nzambe apesi biso makasi mpona koyeba ko disséquer yango malamu loyauté na ba domaine mingi tala loyauté koyi kozala loyauté wapi na kati na famille, loyauté na kati na libala, loyauté na kati na banina, loyauté na kati na mosala na nzambe, loyauté na envers mosali na nzambe. Nyonso wana tokoyeba ko disséquer yango ko panza yango mamoke pona ko lakisa bandeko. Lolenge nini loyauté ezali fondamentale na vie ya moto. Toke nanu mamoke na oyo etali loyauté na kati na libala. Avant que n'a que ne kopesa bino ba différentes sortes de loyauté. Avant de passer différentes sortes de loyauté, to que na o tali ko limbola mamoke loyauté na kati na libala par exemple. Mobali esengeli za loyal na mwasi na ye. Tout comme pe mwasi esengeli za loyal na mobali na ye. Yes to lobaka ke oui, esengeli mwasi za fidèle na mobali pas za fidèle na mwasi. Ezali loko ya mutuya. Yes, ezali loko ya malamu. Loyauté ni kolobeke, même ata na tango ya pasi. Mwasi na nga to mobali na nga, même ata na tango ya pasi eta na libanda, ngai eloko ya liboso, il faut nazala loyal envers moto oyo. Il faut nazala loyal envers partenaire oza na ye. Lelo oyo makambo koma ya ko changer. Lelo oyo okomona ba langage mosusu ekobima na kati na mokili kokamwa. Nayebi il y a quelque temps ndeko moko aza kobeta lisolo na camarade na ye ndeko mwasi azo beta lisolo na camarade na ye alobi ndeko tika na yebisa yo anga tango na yaki mama bandeko baza koyebisa ngai mama alobaki nanga mama alobi nanga alobi mobali aza mbeta l'hôpital keba kopesa confiance te mobali aza mbeta l'hôpital natali naza koyoka ngo na musika na alobi my god bon soki azali mbeto ya l'hôpital yo ondimi obala mbeto ya l'hôpital mpona nini po mbeto ya l'hôpital elingi kolobaki maladi elingi koloba pasi elingi kolobaki bapema ndenge na ndenge bo ye aza mbeto ya l'hôpital bo soko yo ndimi obala mbeto ya l'hôpital mpona nini kaka mbeto ya hôpital wana ye moto asombeli yo tike oya kaka mbeto ya hôpital wana ye moto abikisi yo kaka mbeto ya hôpital wana ye moto apesa dot kaka mbeto ya hôpital wana ye moto asalaki bosa mariage oyo ndenge esalamaki kaka mbeto ya hôpital wana ye moto asunga mpe lisusu asunga mpe ntango mosusu mpe famille te epai na yo mpe mais lelo ozobenga ye mbeto ya hôpital ke en tout cas mobali aza kaka aza mbeto hôpital wana mosusu yo kuna azongisa lobi eza kaka ndenge wana
En tout cas, azaka mwana moto ngapi naza mwana moto ye mwana moto ngapi mwana moto maman en tout cas to komi boma te pona libala ndoko lingami tala ba conseil to mi para biso na biso ya solo na nina kota na kati na makambo ya libala te wana ekoza sujet mususu to kozonga kaka mokolo mususu mais na ngonga oyo na nina talisa yo lolenge nini deja moto oyo akoti na kati na libala na idée que mobali azali mbeto ya l'hôpital yo kanisi akozala penza loyal na mobali wana okanisi akozala fidèle na mobali wana jamais pona tango likambo ekoya premier problème ekokoma esika wana ba mwasi oyo akotambola to akoloba ngai nasengaki ya boye te po mingi ezalaka ndenge wana ezali mpe ndenge moko mpe na mobali ndenge moko mpe biso mpe ndenge moko na ntango ozwi mwasi aye tosala okomi batanga basi batanga pe yo mais yo ozoloba boye kasi yo moto obalaki ye te yo moto obengisaki ye yo moto ozalaki na ye yo moto obalaki ye yo moto opesaki mbongo bongo lelo omonaki te lelo nde omoni makambo ndeko molingami mpo na nini parce que quelque part na ebandeli nous n'avions pas ce genre de caractère yes ezali ya solo ke ezali mpe koimplike makambo ebele na kati eza kotasa biso choix nini oyo mpe tosengeli kosala ya solo ezali important il faut kotala choix nini ozali kosala ndenge nini ozali kosala choix mpo osala choix par rapport à bacaractère mpe makambo ndenge mosusu eza makambo ebele na kokotaka yango aspect moko kaka nalingi natikala yango ezali loyauté est-ce que tozali loyal na ntango ozali loyal na mobali na yo na ntango ye mpe azali loyal na yo eke nzambe azali na likolo na bino ezali mpasi mingi ndeko molingami libala oyo eyeba kokufa to ekweya pamba te nzambe azali kokamba azali kodirige bino nyonso loyauté ezali loko ya motuya ezali lo moko ezali makasi fondamentale même na kati na libala na ntango ozali loyal na mobali na yo okozala nsima ya mobali okozala nsima na ye okosoutenir ye okokenda ye ntina suka nazalaki na motuna moko ndeko moko atinenga bi mais sikoyo me ndenge ekoma sikoyo bongo loyauté yango mpona nini lelo oyo badivorce ekomi ebele ndeko badivorce ekomi ebele mpona baraison ebele makambo ezali ebele bato mingi bakoti na kati na libala na makanisi mosusu oyo ndimaki libala mpona te na ya mokanda mpona baoyo baza na poto oyo aza na fiki kuna ndimaki mpe libala mpota mosusu mpona te na ya koya na ye na poto kise na mibali na basi lelo oyo ekomi komonana mwake na afriki kobala mobali kuna ya théâtre aya na ye toza komona yango biso nyonso to mitango mpe mobali yango akoya akomi awa ba ake na ye akimi na ye mbala mingi tozali komona donc baraison ezali ebele mpo te badivorce lelo oyo ezala mingi baraison ezali ebele basu bazokota na kati na libala pour des raisons matérielles basu bakota na libala pour des raisons financières basu bazokota na libala mpona baraison moko songolo oyo bango moko bayebi modele ndenge na ndenge basusu bakota na libala mpo balobi celui qui brûle qu'il se marie lokola ngai eza kobutika na bala ata mosusu kuna nde ekozala 24/24 eza bongo te ndeko omoni ntango mosusu tellement baraison ezali ebele tokoti nango na kati mais ntango likambo ekokoma na première likambo ekokoma ekosenga moto oyo abendana mpo na nini po akotelaki na white mpo na baraison juste te tala ntina loyauté eza lisusu mingi te na kati na biso ndeko molingami nabandaki kosekisa ndeko moko lobi nazali kosola na ye nalobi na lui ndeko ya solo bazali koloba na biso awa ke badivorce ekomi ebele te kasi banabala mosusu mpe eza na yango ngai wi ezali mpe eza yango mpe mingi eza ya solo nzambe azobatela nzambe azosunga mais soki ovandi malamu otali conception ya oyo tobengi adultère conception ya adultère ntango mosusu bandeko mbala mingi même na kati na bonzambe tosila kokompore yango malamu te bolimbisa ndeko nafongola mwa parenthèse moke nazali kofongola kaka parenthèse moke na kokanga yango rapidement bible elobi na biso eloko moko ya motia yesu alobi boye nakanisi na Matthieu 5 alobi vous avez entendu balobi ezali mabe l'adultère
Mais moi je vous dis, mais moi je vous dis, que celui qui regarde la femme d'autrui ou une autre femme avec le désir il a déjà commis l'adultère. Ce qui te dit kaka na point wana, ndeko molingami, mabala mingi déjà adultère c'est salama kala ebele. Mbele mabala mingi c'est kufa. Pambate. Yesu ye moka lobi. Ali tango za kotala mwasi mosusu na idée na makanisi. Oso commettre adultère na motema na yo. Et ceux qui balobi na biso que non, que libala adultère mingi et comme lelo oyo ezaka ba oyo bakangi te. Pour mosusu ceux qui bakangi sali adultère bakangi et tout ça. Oui, mais ba oyo bakangi bango te mingi. Boni lelo oyo na makanisi. Bible côté zali koloba na biso, et lobi na biso lobi, ne regardez pas ces gens-là. Ils ont les yeux pervers. Oh, tu as une parenthèse, on a souhaité na sujet na ngai. Na ko zonde na ke loko o ezelo ka motuya na ko fungola yango malamu ndeko mwana mi okomona. Bongo ndeko oyo tango ozali yo mobali na mwasi bobanje sika moko. Mobali kombo na Jean. Yo kombo bini Pierre. Pierre. Oh, nzambe asunga biso. Nakangi parenthèse oyo na ko zondela kango mokolo mosusu. Ndeko molinga mi. Loyauté zali eloko ya motuya. Esengeli kozala loyal na kati na liba. Esengeli kozala loyal na ba camarade, loyal na kati na famille. Papa za loyal envers mwana na ye. Mwana pas sengeli za loyal envers papa. Mwana sengeli za loyal envers papa. Bible peut-être ici ça lobi moto oyo azali kozwa charge ya papa na yete ba considérer la considérer comme anathème et ko lobake la considérer lokola mon baby si la considérer lokola moto oyo ayeba ka nzambe te wala bi la considérer comme mon pagano. Donc, ils ont peut-être dit quelque part que nous avons besoin de loyauté envers moi, envers mes parents, mes parents, nabiso, papa, maman. Nous avons la loyauté, loyauté, on est en oignon surtout. Tout le monde dit que ma problème est ma camisa rebelle, na bandenge belé. Ma camisa mingi, c'est vrai. Surtout na mokili, na Nicolas Lelo. Nous voyons ce qui se passe. Ozali awa otini mbongo kuna tamso ba para ba saleli ngo eloko mususu balobi no pe eloko mususu. Je sais, tout ça existe. Mais je parle dans le cadre où en tant que chrétien, nous avons le droit et nous avons le devoir d'être loyal envers nos parents. C'est la parole de Dieu. Et la Bible le dit clairement. Oyo azali ko respecté par vanidi na fidélité na ba parents na ye, celui-là a une longue vie. C'est la parole de Dieu qui le dit. Donc il y a une bénédiction na sima, il y a loyauté oyo envers nos parents, loyauté envers les amis. Loyauté envers les amis, moto msoko oza pe na moninga oyo azali moninga malamu na lobi baninga nyoso te, mais moto oyo azala moninga malamu ko pe ko za pe loyal envers ye. Loyauté et ceux qui wana te loyauté envers toloba na oyo etali mosala na nzambe, loyauté envers ba leader spirituel. Et c'est na biso kozala loyal envers ba leader spirituel na biso. C'est vrai na mokola lelo ba leader spirituel mingi basili ko bebisa. To bebisi mingi, to sali pe masumu ebele, to tambisi pe ba etonga na ndenge singeli te. To bebisi pe lisusu pe bana nzambe. Mingi bavandi na bandako pona tina na biso. Mingi bavandi na bandako lelo oyo bazali kosembela lisusu te pona tina na biso basali na nzambe. Mais ngana lingi na zongela na aspect mosusu koloba ete yo mwana na nzambe. Yo mwana na nzambe zala loyal na isika oyo yebi ke mostambusi oyo nzambe nde atie ye eke nzambe pe lolenge ne ya kotambola ezali malamu. Soki ezali se bongo zala loyal, zala fidèle na isika wana. Zala fidèle na itonga na yo, zala fidèle na service na yo, zala fidèle na mosali na nzambe po ezali important. Bible lobi na biso ke babengi bango kutu ba gardien de nos âmes. Ils gardent, ce sont les gardiens de nos âmes. Bible lobi ke la fidèle et loyal envers bango ba leader spirituel na biso.
Et ni koloba que dans chaque département où on a nazali, dans département où on a kati na itonga na Nzambe, peu importe le département où on a, na kati na département ya choral, na kati na département ya groupe musical, na département ya cleaning, na département ya protocole, na département ya bana children ministry, to département mosusu, département nyonso où on a nazali, il faut na loyal na o nazali élevé en dignité liboso na ngai. Parce que Dieu lui-même l'a placé aussi. Et c'est que le but c'est que loyal na musala nzambe, musai na nzambe. Lelo oyo loyauté wana ezaka susute. Loyauté ezaka susute. Ah nazali kotala tango na biso sili kokoka. Nazali koloba ete pe na tena na loyauté. Na kanisi semaine prochaine to kozongela kotala ba different kind of loyauty. Iyo eza lolenge nini tokoyeba kofungola yango susu mwa moke ndoko molinga mi metika tikela suka kaka na point oyo zala loyal na leader spirituel na yo parce que ndoko molinga mi soko ozali loyal na leader spirituel na yo te fidélité wana te engagement wana ezali te ndoko molinga mi ezali pasi yo au recevoir au travers ye quelque chose parce que Dieu travaille que au travers des hommes et si Dieu travaille au travers des hommes, il est normal que moi aussi que je sois loyal envers cet homme. Surtout si je sais que c'est un homme de Dieu et que réellement il marche dans la crainte de Dieu. Voilà. Dans le but que otambolo bagabapinyo surtout dans le but oyo azali kotambola na crainte ya Nzambe oyo azali kotambisa etonga na Nzambe olenge sengeli oyebi pe ke oyo nazali komona molimo na Nzambe nazali komona ba fruits de l'esprit dans le but na biso et sengeli ozala loyal envers ye zala loyal envers cette personne là ce leader spirituel Nzambe atie liboso na yo. Et lui koloba te que tozala na ba fautité tozala na ba dignité mais zala loyal parce que de ta loyauté dépend également d'une manière ou d'une autre de ta bénédiction. Parce que la bénédiction, ça commence par la tête, ça descend maintenant partout. Donc, il est important que ça loyal. Loyal na etonga na yo. Loyal na service o yo zali nango. Na etonga na yo pa ibatie yo. Mosala yo salaka. Sala yango avec fidélité, avec loyauté. Donc, molinga ni soki mosala yo zwa na kate etonga na Nzambe to balobi yo zali responsable ya cleaning. Et que baba ndaka kobenga ka yo tango nyonso tu. Maman yo to papa yo te yaka kasi tango na yo ekoki ya non, wale komi sur loyauté te. Pour moto zali loyal na mosala na ye, na service na ye, ba rappelaka ye te. Nye moko kotelema mbala moko bandi mosala na ye. Ezali signe monene la kisaka, respect à mosala, fidélité à mosala. Comment je respecte mon travail? Cleaning ou pas cleaning? Et là, non comme je suis na ko respecter mosala na ngai. Taye loko ya mutuya. Ceux qui m'ont dit qu'on rappelait yo, mosala o yo c'est le sala, aux ali cette loyauté. Loyauté na ye kiti, to loyauté na ye longé, to loyauté ni comme nege mosusu. Ya ngondi to rotala ba sorte ya loyauté ni o to ko mona lelo oyo. Et là ba to mosusu na loyauté conditionnée. Akosa oza loyal na yo ka soki opesa ke loko, soki azwa ke loko, soki a bénéficier ke loko. Mosusu na loyauté moko pesa li pe ndenge na ndenge na koyeba ko zongela yango ndeko molingami. Mais to sakanga na oyo tali loyauté ya oyo na mokola lelo. Donc pour nous récapituler rapidement ndeko molingami, pour nous bungisa makanisité et loko ya liboso, moto azali na esprit ya Nzambe, azali na molimo na Nzambe, c'est d'abord un homme de vision, hein, c'est un homme de foi. 2, c'est un homme de persévérance. 3, c'est un homme d'encouragement. 4, et c'est un homme de loyauté. Il est loyal. 5. Dans la 5 points oyo, tokotiko limola na mokola lelo, tokozongelaka mokolo mosusu, soki Nzamba pesi biso makasi na ngolu ya koyeba kokutana lisusu. Nzamba pambola biso na kombo na Yesu Masiya. Amen.